Tosambela lisanga o nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen. Ndeko na ngai, nakosenga na yo otala bonene bwa Nzambe okati ya bomoi bwa yo mpo te okoka kokumisa ye. Ndeko na ngai, tala bolingo bwa Nzambe na kati ya bomoi bwa yo mpo te okoka kokumisa ye. Nzambe na biso oyo tozali kosambela azali malamu, azali malamu mingi ndeko na ngai. Alingi ngai, alingi yo na bolingo suka te. Yango wana akolingaka se malamu mpo ya biso. Atako nzoto ya biso ezali na mikakatano, atako mabota ezali na baproblème, notre Dieu reste fidèle dans son amour. Bolingo bwa ye, bolingo bwa seko. Tala mambi manene Nzambe asali kati na yo, lisanga na ngai totondo ye botondi. Nzambe oyo akobikisaka na maladi ndenge na ndenge abikisi yo, abateli yo mibu miike mpenza ntango mosusu kati na veuvage. Lisanga, tokumisa Nzambe mpo ya bolamu bwa ye, mpo na mambi kitoko akosalaka okati ya bomoi na biso. Tondo Nzambe, mon frère, ma sœur, okati ya bomoi bwa yo. Tokumisa Mokonzi. Mokonzi Nzambe wa biso, tokumisi yo mpe totondi yo botondi. Nzambe, ozali Nzambe malamu. Mpe bolamu bwa yo tozali ko experimente yango na kati ya bomoi bwa biso. Mokonzi Nzambe, tokumisi yo mpe totondi yo botondi mpo na mambi manene ozali kosala o kati ya bomoi bwa biso. Oui Seigneur, comment te louer, comment te bénir devant tout ce que tu ne cesses de réaliser dans nos vies. Ba merveille na yo ndenge na ndenge. Oyo tango mosusu tokoki komona na miso te, mais dans cette ferme conviction, dans cette foi que toi Dieu tu pourvois tous nos besoins, nous te remercions, nous te bénissons po toyebi te tozwi ba faveur na yo. Tozwi bolamu na yo ndenge na ndenge Nzambe. Bambula na bambula ozali kobatela biso. Ozali kobikisa biso tango tozali na bokono, tango tozali na maladi ndenge na ndenge. Nzambe, loboko na yo wana oyo etonda ngolu ezali kotelemisa biso mpe ezali kosoulager biso. Bolamu bwa biso Nzambe ewuti na moto te, kasi bobele se na yo. Zambi yo ozali liziba ya bolamu bwa biso bato. Tala tina lona avec mon frère, avec ma sœur, en face de toutes les merveilles oyo yo réalisé na kati ya bomoi na biso, totondi yo botondi. Merci Seigneur, merci pour les dons de la vie, merci pour les souffles de la vie, merci pour tous les événements qui se passent dans nos vies, les événements malheureux comme douloureux, ba circonstances nyonso ya ndenge na ndenge oyo ezali koleka kati na biso, totondi yo. Nous voulons te bénir, nous voulons te louer Seigneur dans nos maladies, nous voulons te louer et te bénir Seigneur dans nos difficultés, nous voulons te bénir et te louer Seigneur na ba situation ya pasi, na ba moment ya deuil, ba moment ya lilaka oyo ezali kotungisa biso. Nous voulons te bénir, nous voulons te bénir. Sois béni Père, sois élevé Seigneur sur ton trône. Esika elongo na banzelu, bakanzelu baso tokokumisa yo Mokonzi, tokokumisa bonzambe bwa yo, tokokumisa bonene bwa yo mpe bolamu bwa yo oyo ezali na ndelo te, oyo ekomimonisama na kati na biso. Sois loué, sois béni à jamais na bomoi ya mon frère, na bomoi ya ma sœur. Baye yo opesa libala bakumisi yo. Baye yo opesa misala bakumisi yo. Baye yo obikisa na maladi ndenge na ndenge bakumisi yo na losambo eye. Baye Nzambe opromettre makambo kitoko ndenge na ndenge bazali kokumisa yo. Nous savons que Seigneur, na losambo loye maye tokoyebisa yo okopesa biso yango. A tokosenga na na boyambi lokola bana bakosenga tata na bango. Tika te kombo na yo Nzambe ezwa lokumu na kati ya mitema mya biso. Tika te kombo na yo Nzambe ezwa lokumu na kati ya bomoi bwa biso, zambi kombo wana nde moto ekobikisa biso. Lokumu mpe nkembo ezongela yo Mokonzi Nzambe, mpo ya manso ozali kosala na kati ya mabota mpe okosala naino na kati ya mabota ma biso. Lokumu mpe nkembo na yo Nzambe, ozali kozwa kontrole ya ekolo na biso. Atako pasi mpe mikakatano, Nzambe yo ozali présent, tu es toujours en action mpe ozali kosala malamu kati na biso. Merci Seigneur mpo na batémoignage nyonso oyo bandeko na ngai batondisami na yango mpe bazali kosakola bonene bwa yo. Tomoni bonene wana, tomoni bolingo bwa yo. Yango wana na ebandeli ya losambo loye tokumisi yo mpe totondi yo botondi, tolobi gloire et louange à toi Seigneur. Nkembo na Tata mpe na Mwana mpe na Elimo Santu, lokola ezalaka oyo ebandela, mpe sikawa, mpe o bileko binso seko. Amen. Ndeko na ngai, tobelemi oboso bwa Nzambe. Ndenge generique na biso eyingisi biso kati na losambo loye. Bongo awa tozali oboso bwa Tata, esika ozali ndeko na ngai, loba na Nzambe, ngai oyo. Tala ngai mwana wa yo. Ngai oyo. Namilakisi mpe nabimi oboso bwa yo Nzambe mpo te yo tala ngai. Ndeko na ngai, le regard de Dieu est un regard transformateur. Le regard de Dieu est un regard compatissant. Le regard de Dieu est un regard miséricordieux. Yango wana nakosenga na yo ndeko na ngai, esika ozali, ofungola monoko, oloba na Tata, ngai oyo. Beleme oboso bwa ye. Dieu a besoin de toi. Dieu a besoin de toi peut-être pour le salut de ta famille. Nzambe aza na posa na yo. Na nzela na yo alingi koleka mpo ya kobikisa libota na yo. Na nzela na yo alingi koleka mpo ya kobikisa esika okosalaka mosala mpe bandeko baye bazali zongazonga ya yo. Yango wana tokofungola minoko mya biso mpo ya komilakisa oboso bwa Nzambe. Ye amona biso, atala biso ndenge atalaki Moïse mpe autilisaki ye lokola instrument très efficace mpo ya kobikisa bana ba Israël na boombo. Nzambe wana oyo abongwani te atala yo mpe na miso malamu, ndenge mama mosantu Marie alobaki, il a regardé son humble servante et il a jeté son regard sur son humble servante. Ndeko na ngai, Nzambe regard wana atalaki mama Santu Maria mpe ekomisaki ye moto monene, epesa ye lokumu. Regard wana mpe etala yo, yo moto ozali na pasi, mikakatano mpe minyoko ndenge na ndenge. Banso lisanga tokei kosenga na Mokonzi Nzambe atala biso, atala mabota ma biso, atala bapasi ya biso, bongo apesa na moko moko oyo asengeli na yango, mpo te mitema mya biso misepela, mizala na kimia mpe mizala na boboto. Motema moko na boyambi mpe lisanga, tofungoli lisusu mingongo mya biso mpo ya kosenga na Nzambe te atala moko moko na situation azali na yango. Sambela ndeko na ngai. Makambo na yo ezali kotambola malamu te, senga na Nzambe atala yango. Mosala na yo oyo ezali na mikakatano, senga na Nzambe atala yango lisusu. Nzambe atala pasi ezali na kati ya motema na yo. Nzambe atala mikakatano ezali na kati ya libota na yo. Nzambe atala susi oyo ezali na kati ya motema mwa yo. Soki ozali na pota, Nzambe akausa. Soki libota epanzani, Nzambe asangisa. Soki bokono ezali na nzoto, Nzambe abikisa. Sambela ndeko na ngai, kolemba te. Lelela Tata, senga regard na ye, senga miso na ye etala yo. mpo tozwa bolamu bwa ye. Mokonzi Nzambe, yoka ndenge bandeko ba ngai bazali kosenga na yo otala bango na kati ya makambo manso mazali kotungisa bomoi bwa bango. Nzambe, tala bandeko ba ngai bakosambela sikawa. Tala bango na miso ma yo ma mawa, na miso ma yo ma ngolu. Miso ma yo ezali ya kozipama te, Nzambe. Yango tosengi otala biso lisusu kati na basituation ya pasi ndenge na ndenge oyo ewumeli, kati na baprobleme oyo ezali kotungisa bomoi bwa biso. Tozangi kimia, Nzambe, tozangi ntango mosusu esengo, boboto bozangi na kati ya mabota, kimia ezangi na nzela ya mosala, bobangi ekoti ntango mosusu menace ya perte ya mosala. E Nzambe, tala biso na miso ma yo. Toya kosenga na yo Nzambe, otala biso mpe obenisa biso. Tala biso mpe benisa bomoi bwa biso. Tala mwana moko moko azali kosambela sikawa, Nzambe, obenisa bomoi bwa ye. E Nzambe, tokokende so epai ya nani? Tokoya bobele se epai na yo mpo ya koluka elongi na yo, Nzambe. Elongi na yo oyo olakisaki na Moïse, lakisa yango mpe na biso. Elongi wana, Nzambe, biso tozali na posa na yango, zambi yango nde moto ekobongolaka basituation na biso, yango nde moto ekobongolaka makambo ma biso mpe ekobongisaka maye mazali malamu te na kati ya bomoi na biso. E Nzambe, makambo maye ma biso ya bomoi bwa biso, ya bandeko ba ngai, oyo ezali ya kobeba, e Nzambe, elongi na yo ebongisa yango na kati ya bomoi ya bandeko ba ngai. Makambo oyo ezali ya kokufa, e Nzambe, lamusa yango mpe esekwisa yango na kati ya bomoi ya bandeko ba ngai. Makambo oyo ezali kotambola malamu te, Nzambe, bongisa yango. Oyo ebungaki na kati ya bomoi na bango, Nzambe, zongisela bango yango ya kitoko, ya malamu mpe ya esengo, bazwa yango. E Nzambe, tala biso. Yo ozali mokonzi, yo ozali Nzambe. Yo nde nani? Yo ozali Nzambe. Yo nde mokonzi, yo nde mokeli, yo nde mozalisi. E Nzambe, tala bandeko ba ngai baye bazali na baboloko, bisika ta mosusu mosika, mabota ezali na kimia te zambi bandeko bazali na baboloko. E Nzambe, batela, zambi yo ozali mobateli. Batela bango esika bazali mosika. Nzambe, bimisa bango kati na boloko wana. Batela bomoi bwa bango, mabe ekomela bango te. Yoka bogangi bwa biso, yoka losambo na biso, ndenge tozali kosenga intervention na yo Nzambe na kati ya bomoi ya bandeko ba biso, bandeko baye bazali ya kokangema bipai ndenge na ndenge, na baboloko ndenge na ndenge, baye bazali arrete, emprisonne injustement. Nzambe, yo ozali Nzambe ya bosembo, kota likambo na bango, kata likambo na bango na bosembo. Nzambe, bakoka kobima, bazwa liberte ya bango, bonsomi ya bango, bakutana na bandeko na bango ya libota mpo ete basepela. E Nzambe, nalingi kosambela mpe kobondela yo elongo na bandeko ba ngai baye tozali na bango motema moko mpe tofungoli mingongo, baye bazali ba etudiant, ba etudiante mpe ba elève. E Nzambe, akompanye bango na kelasi ya bango, akompanye bango na mobu akademike ya sika, mpo ete Nzambe, oyo nyonso ba etudiant bakani kosala ya malamu na annee akademike eye, bakoka kosala yango malamu, ekoka koleka malamu. Baye bazali na ba examen, ba session, ba interrogation ya kosala, Nzambe, nasengi elimo santu na yo ya mayele, elimo santu na yo ya bwania, elimo santu na yo ya mpiko ekitela bandeko ba ngai, esalisa bango na ba epreuve bakosala, na ba interrogation bakosala, na ba examen, ba possibilité te bakote kwa kobunga. E Nzambe, mpo na ba etudiant oyo bakosala ba examen na bango boyo ebongi, ekarte yango na kati ya bomoi bwa bango, salisa bango Nzambe. Awa bango bakotanga malamu mpe bakokende kosala ba examen na bango malamu, maso eleka malamu, zambi bango bakosala maso bobele se na lisalisi mpe lisungi na yo. Elimo ya yo esantu akamba bango, abatela bango mpe asalisa bango. E Nzambe wa ngai, tala bamama baye baye kosambela na ngai lisanga mpe bazangi mabota, bazali kolela epai na yo, bazali kolela epai na yo, zambi yo moto okopesaka bomoi, yo moto okopesaka mabota. Regarde toutes ces femmes oyo bazali kolela butu moi, mai na miso, bazwa bana, bakumba zemi. Nzambe, salisa bango. S'il y a des complications na nzela ya baminganga, Nzambe, bikisa bango. Soki ezali na nzela ya bato ya misala mabe, Nzambe, kangola bango. Tala ekotisi bamawa, ce manque d'enfant na bacouple, Nzambe, ekotisi bamawa. E Mokonzi, salisa bandeko ba ngai, salisa bango, yokela bango mawa mpe fungola maye maso ezalaki ya kokangema mpo ete bazwa mabota ya solo. E Mokonzi Nzambe, regarde toutes ces femmes déçues, blessées na motema na bango, zambi balongani bakosi bango, zambi balongani bakomi infidèle. Infidélité ekoti na kati ya mabota, ekoti na kati ya bacouple. Il y a des femmes qui pleurent maintenant, bambula ebele mobali azokisi motema mwa ye, azali koyoka pasi, courage ya kosambela ezali susu te. Yango nasengi na yo Nzambe, yo moto okokawusaka bapota oyo mitema, okonsole bandeko ba ngai na kati ya bablessure na bango. Nzambe, bazali kolekisa ngonga kati na kosambela yo, kati na kobondela yo. E Nzambe wa ngai, yokela bango mawa, salisa bango. Bamama baye bazali kolela zambi balongani bakimi, balongani bakomi infidèle, bakei mosika, Nzambe, pangusa mpinzoli ya miso. Awa bango bakosambela losambo ta mosusu ya rosario, bakosala basacrifice ndenge na ndenge. Nzambe, zala favorable na bogangi bwa bango, zala favorable na basupplication na bango. Nzambe, yosalisa bango, bakolela epai na yo, kokisela bango oyo bazali koluka epai na yo. Mokonzi Nzambe wa ngai, na epai na yo na bandeko na ngai bazali kolela makambo ya misala. Misala ezali malamu te, misala ezali komonana te, pasi na kati ya motema, mayele ezali ye na moto, diplome evali na ndako, kasi mosala mozali te. Nzambe, yo kopourvoiraka na babesoin ya biso, okoakordaka bafaveur na yo na baye banso baye koluka lisalisi epai na yo. Nzambe, tala bandeko ba ngai baye bakoluka mosala, kobeta par-ci par-là mpo ya koluka ndenge nini azwa mosala, zambi soki moto asali te, akomibikisa ndenge nini, akolia ndenge nini? Nzambe, yo opesaki na Adamu mobeko wana te, soki alingi alia, asengeli kosala mosala. Yango wana bandeko ba ngai baye kolela epai na yo Nzambe, mpo ete yo pesa bango misala, zambi yo kopesaka bolamu na bana ba yo. Nzambe, pesa bolamu wana, misala emonana, kimia ezwama na mitema, mpo ete bandeko ba ngai basepela. E Nzambe, na baye bazali kosala misala kasi lifuta ezali te, ntango mosusu mosolo ezali, kasi bakambi ya misala to mpe bakonzi ya misala bakangi mosolo mwa bango. E Nzambe, eloko moko eleki yo na bokasi ezali te. Yango tobengaka yo Nzambe Tata wa bokasi bonso. Olakisa bokasi bwa yo esika mitema ya mabanga ezali. Olakisa bokasi bwa yo esika Satana atelemeli bana ba yo. E Nzambe, fungola maye ekangemi, pesa maye ezangi, mpe kokisa maye esengeli kozwama na bomoi ya bandeko ba ngai. E Nzambe wa ngai, nalingi kobondela yo mpo ya bandeko ba ngai baye bazali na pasi. mikakatano na nzoto ya bango. Baye bazali ba malade, Seigneur, susi na motema, malade esilaka te. Azali komela bakisi ndenge na ndenge, awumeli ntango mosusu bambula na bambula, amelaka kaka kisi, amelaka kaka kisi. Nzambe, solution ntango mosusu ezali te. Ye wana komituba batonga ntango inso, insuline ntango inso, nsambi diabete ezali kotungisa ye. E Nzambe, yo ozali Nzambe ya bamiracle. Tu es capable d'opérer les miracles à cet instant, Seigneur. Ngai mosali wa yo nganga Nzambe, nabondeli yo kati na botau bwa ngai, kati na bomoto bwa ngai, kati na faiblesse na ngai, oyokela bandeko ba ngai mawa, baye bazali kobela. Nzambe, nabondeli yo Tata, oyokela bango mawa. Pasi ya nzoto, esengo ezali te mpo nzoto pasi. Akoyoka pasi na miso, akoyoka pasi na moto, kokosola ntango inso, zolo pasi, mokongo pasi, makolo pasi, bamaladi ndenge na ndenge, baprostate, badiabete, mokongo pasi, colonne vertébrale pasi, hernie discale. E Nzambe, salisa bandeko ba ngai, salisa bandeko ba ngai baye bazali na bacrise ya batension, salisa bandeko ba ngai baye basala ba AVC mpe bakoka su kotambola malamu te, bakoka kofanda malamu te, bakoka su kosala mosala te. Nayebi ete Nzambe, na ngonga oyo eza na bandeko mingi bavandi likolo ya bakiti, bavandi ta mosusu likolo mpe bambeto, bakoka kotelema te, bakoka kosala mosala te mpo pasi eleki. E Nzambe, yokela bango mawa na kati ya balopitalo. Nzambe, visite bango na kati ya balopitalo. Nzambe, visite bango, ezala bana, ezala bakolo. Seigneur, yoka mongongo mwa ngai, sois favorable à mes prières. Oui Seigneur, je ne suis pas digne. À partir ya bafaiblesse na ngai, nakoki kofungola monoko te mpo ya kobondela yo, me nayebi te Nzambe, tu nous aimes tel que nous sommes, tu es capable de nous exaucer, pamba te yo nde moto okela biso. Toyaka na esika mosusu akende kolela te. Yango naye kobondela yo Nzambe, osalisa bandeko ba ngai. Eza na baoyo bazali programme mpo na baintervention ya makasi. E Nzambe, nini yango wana oyo elekeli biso mayele mpe koye kolekela yo Nzambe? Ezali te. Nini yango wana elekeli biso makasi mpe koye kolekela yo Nzambe? Ezali te. Nzambe, esalisa baye bakosala ta mosusu chimiothérapie. Nzambe, ezalaka mpasi mingi, makoki mpe ta mosusu ezali te. Basusu baza na badialyse. Seigneur, yo loba. Nzambe, yo loba, minganga te, kasi yo loba. Précédé minganga, baprogrammation esalami, bacalcul esalami mpo na kointervenir, kolekisa bambeli na kati ya bomoi ya bandeko ba ngai. E Nzambe, ozali wapi, Nzambe oyo biso tozali kobelela na ngonga oyo na kati ya balopitalo, na kati ya bamabota? Mabota ezali na kimia te mpo babelisa ndeko wa bango. Ndeko afanda na ndako, ye wana azali kosambela Nzambe. Ntango mosusu na ngonga oyo mai ya miso ezali kokita ye. E Nzambe, konsole mitema na biso. Yo moto kokonsolaka mitema na biso, yo moto kobikisaka. Nzambe, bikisa bandeko ba ngai, bikisa bandeko ba ngai bakolela epai na yo. Bacomplication ntango nyonso, esika oyo basala opération azali koyoka badouleur. Ntango mosusu basengi te bafungola lisusu. E Nzambe, nzoto yango ekomi lokola tirette. Seigneur, mpo na nini basalaka ndenge wana? Tobeleli yo Seigneur na boyambi, oyoka bogangi bwa biso ndenge oyokaki bogangi ya Israele kati na pasi na ye na Egypte. Biso mpe na bapasi na biso ndenge na ndenge, tobeleli yo Seigneur. Na kati ya mabota oyo bana bakoyokana te, babali to mpe basi bazali koyokana te, baboti bazali koyokana te, Nzambe, intervention na yo esalema, ngolu na yo ekitela biso, mawa na yo Nzambe, yango biso tozali kolela. Mosolo ezangi biso Nzambe, kasi makambo ya kosala ezali ebele. Nzambe, fungola okoki kofungola. Bandeko bangai basengeli ta mosusu kovoyage mpo na baopération makasi makasi. Nzambe, tu es capable d'opérer un miracle mpe bavoyage wana ezala décommandé. Si cela est possible, Seigneur, sala yango. Mpe nayebi te yo ozali capable ya kosala yango. Yango nabondeli yo Nzambe, nasengi na yo okitisa mawa na yo, ngolu na yo kati na bacas difficile, na bacas très difficile oyo mayele esili, oyo baminganga basili mayele. Minganga mosusu balobi bosambela kaka, bosambela kaka. Yango wana bandeko ba ngai bakosambela. Nous ne comptons que sur toi, Seigneur. Toza na appui mosusu te, bobele appui na biso yo Nzambe. Yango wana tobeleli yo, tosengi na yo oyokela biso mawa mpe osalisa biso. Nzambe na ngai, baintention ezali ebele ya bandeko ba ngai oyo yo moko oyebi. Basusu babengaki, basusu babengi te, kasi yo oyebi moko moko oyo azali kosambela awa kati na problème na ye. Yo oyebi situation moko moko oyo ezali na kati ya bomoi ya bandeko ba ngai. Tala yango, Nzambe, na miso ma ngolu. Nakamati maboko oyo nafungoli na radio ya mama, ndenge nakofungolaka yango mpo na libonzela ya misa. Nzambe, nafungoli yango mpo ya kobonzela yo ba intention ndenge na ndenge oyo ezali na kati ya mitema na biso. Oyoka biso, Nzambe, mpe osalisa biso. Yoka biso, Nzambe, mpe salisa biso. Yoka bandeko ba ngai mpe salisa bango. Merci Seigneur, merci, merci mpo maloba oyo ebimi pamba te, maloba oyo ezali mopepe pamba te. Nayebi ete ekozala na retour na yango, ekozala na eko na yango, bandeko ba ngai bakotémoigner. Merci parce que je sais, à travers cette prière, Seigneur, tu as opéré beaucoup de guérisons, tu as opéré beaucoup de miracles. Bandeko ba ngai bazwi yango, lokumu wana, Nzambe, ezongela yo. Merci Seigneur pour ce que tu as réalisé et ce que tu vas encore réaliser na kati ya bomoi ya mon frère, na kati ya bomoi ya ma sœur. Lokumu na yo, Nzambe. Nzambe na ngai, lisanga na bandeko ba ngai, nalobi na yo merci Seigneur. Merci pour ce que tu as réalisé. Na sa motema na yo, ndeko na ngai, loba na Nzambe merci. Nzambe abikisi yo, loba amen. Nzambe akangoli yo, akangoli bandeko ba yo, loba amen. Nzambe atelemisi yo, loba amen. Nzambe arestaure libota na yo, loba amen. Nzambe asauve mosala na yo elingaki kokufa, loba amen. Merci Seigneur. Tosenga bolobeli ya mama mosantu Maria, mama wa Rosario, mama alisalisi mpe ya ngrâce inso. Ekimelo na biso nde ye wana. Mama azala molobeli wa yo, mama azala molobeli wa ngai. Maria losako, otondi ngrâcia, Mokonzi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yezu mwana wa yo. Santu Maria, mama wa Nzambe, sambela mpo ya biso basumuki, sikawa mpe o ntango ya liwa lya biso. Amen. Sika, ndeko na ngai, nakobenisa yo sika ozali. Bobenisi bwa Nzambe boye nakopesa yo, yamba yango na boyambi, mpe yango nde ekokisi maye osengi na Nzambe na kati ya bomoi bwa yo. Mokonzi azala na bino. Nzambe wa bokasi bonso, Tata Mokonzi wa biso Yezu Kristu, ye mei sikawa abenisa mpe abatela bino, Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Amen.